Bonjour, bonsoir, bienvenue sur notre chaîne RDC Mafumbe. Voici les titres du jour. Titre liboso otokolobela, otokodéveloppé, ngaina bino, ezali, tous contre un. Pourquoi tous contre un? Otokodéveloppé yango, bande konangai. Titre na biso mibale ezali, pacte diabolique, oyo, Félix Tshilombo, asignaki na gourou nae Paul Kagame, pour ba annexer Kivu, na Rwanda. Troisième titre na biso du jour, ezali, procès ya Vital Kamerhe. Mbwa asui mbwa. Pourquoi mbwa asui mbwa? Na Swahili, imbwa analuma imbwa. Juu ya nini imbwa analuma imbwa, bandugu yangu? Pourquoi mbwa asui mbwa? Pourquoi tous contre un? Pourquoi pacte diabolique? Donc voilà, bande konangai ba sujet na biso oyo bisa tokende lobela tokende développer pour mokolo mwalelo na maimanso oyo mazali koleka na kati ya mboka ya RDC Congo. Elingi koloba tous contre un na minute oyo nazolo lobela bino bande konangai naza devant caméra. La République démocratique du Congo mboka na biso ezali na 9 voisins. Donc tozali na 9 voisins, donc ba pays oyo nous avons partagé dans nos frontières. Voilà, la minute où nous avons le bino, donc tous nos 9 voisins que nous avons, bango nyonso, la minute où chaque voisin assis à occuper mon territoire naie où azali ko exploiter mabele ya Congo, où azali ko exploiter ba richesse minière ya mboka ya Congo, au détriment du peuple congolais. Voilà pourquoi on a lobby tous contre un. Donc, ezali kaka ba voisin na bisoté, ezali pe presque mokili mobimba, donc na ba grande puissance sur le monde, bango nyonso bazali ko exploiter ba minerai ya Congo, donc bazali ko jouir na minerai ya mboka ya Congo, oyo bana ya Congo bazali ko continuer ko souffrir, bazoko kolia à l'air fin te, bazoko kolata malamu te, bazoko kolala bien te, donc pasi na pasi bandeko na ngai, mais tala kaka mikili mususu bato mikili mususu nde bazoko exploiter, nde bazoko sakana penza na mbongo, bazoko sakana penza na mabele ya Congo, bazoko sakana penza na richesse oyo ya mboka na biso, alors que bandeko na biso bana baimboka bazali ko souffrir butu moi, bazali kolela, bazali ko kufa nzala. Donc banzela ezalité, ba infrastructure ezalité, et loko moko eau potable ezalité, donc nini biloko kolia ezate, donc ba kisi ezalaka na ngote, ba hôpitaux ezala ngote, ba école, donc il y a rien. Donc bana ya Congo de bazo ko payer prix, petit peuple ezali na kati ya Congo de bazali ko payer prix. Et bon du melanga bandeko na ngai ezali prix ya mokete. Il faut quel prix, à quel prix? Quel prix bazali ko payer? Les prix à payer au Congolais, au bazali na kati ya Congo les lois ko payer bandeko na ngai. C'est pas une mince affaire. Allez-y comprendre que ba Congolais banyokwa mingi. Donc, ceux qui te bandit dans nos côtés ya Zambie, côté à Murilu kuna, côté à Shaba, ba Zambien déjà ba occupé kuna. Donc, ba Zambien déjà ba occupé kuna. L'armée zambienne bazo patrouiller na katia territoire ya Murilu kuna côté ya nani ya Shaba. Donc bango ba bazo exploiter territoire wana. Mikolonio so, donc déjà c'est pas occupé biso bango déjà batikalaki bango bazalaki na katia dilote mais to kamwe to ebite ndenge nini ceux qui par quelle magie Zambie pe aipe ko se retrouver na katia diloyo donc botala kaka bandeko na ngai Congo azali donc na chance to za ba voisin te moni soki ozali na voisin soki ozana voisin oyo bobandoko yokana na bien mais moni jour moko voisin changer le gars face. Donc à changer le cas et longi. D'un seul coup ka voisin na yo akomeli yo ka ennemi, akomoya ko bundisa yo na yo nini cheyo. Yeba ke voisin wana azab voisin ya bien te. Ata mukolo P boko sala ka P.
mais yebaka déjà que voisin oyo aza voisin malamu te, donc azali voisin mabe. Voilà makambo to vivre na kati ya Congo. Territoire ya Mulilo kuna na Shaba est déjà occupé par l'armée zambienne. Donc bazo exploiter mabele kuna. Soki tokoki kuna côté ya nini ya Kahemba. Donc côté ya Angola kuna territoire ya Kahemba est divisé en deux. D'une part Zoé Kabila na soki mama leki na Jeannette Kanambe bazo exploiter diamant kuna. Et de l'autre côté, l'armée angolaise, bango pe, bazo jouir na richesse, na pétrole, na diamant, ya République démocratique ya Congo. Ce qui est dans la province orientale, bandeko babolingo, côté ya Soudan, ba milice ya Soudan, ba bengi bango ba mboro. Ba occupé déjà zone wana, ba fandi, na ba famille na bango, ba s'installer, na ba bétail na bango, ba chameau, ba ngombe, pour Bamboro Rwanda, ce sont des nilotiques en fait. Donc les vrais nilotiques, ce sont des Soudanais. Les vrais nilotiques, na histoire, ce sont des Soudanais. Bango n'est pas vrai nilotique. Donc, bango nyonso, ezala ba nini ba tuti, ezala ba Soudanais, ba tuti bango ba uta côté Éthiopie. Ba tuti ba uta côté Éthiopie, ba ndo kita bazolanda mai, babando kita na ba bétail na bango, c'est un peuple éleveur en fait. Les Bantous, c'est un peuple nani ba cultivateur, ba Tutsi, ba ça ba peuple éleveur. Bango, bangombe, bantaba, ba meme, ba nini. Siko ba utaki Éthiopie, babando kita bazolanda mai. Na mai wana, babando landa, po babando melisa, ba bétail na bango. Pembeni ya mai wana, moi matiti, moi ba matiti, donc po bale isaka, ba bétail na bango. Voilà pourquoi bakita ki côté Éthiopie, bakiti ba kuta na Rwanda, ba kuta na Afrique centrale en fait. Na ceux qui en Afrique centrale, ba se retrouver na Burundi, ba se retrouver na Rwanda, ba se retrouver na Uganda. Baiko se retrouver pe Tanzanie, baiko se retrouver pe na Kenya. Siko na Kenya, batuti ya Kenya, bako babenga bango batuti te. Batuti ya Kenya babenga bango ba Masai. Ba Masai. Batuti ya Uganda pe babenga bango batuti te, babenga bango pe ba Masai. Siko na nini mo tuti, eza mo spécialement rwandais pe burundais. Bango ne utilisaka mo tuti. Mais na ba pe so na Uganda ba benga bango ba tutite, na Uganda ba benga ka bango ba Hema. Donc Museveni pe azalaka tuti, mais kuna ndenge ba tilizaka mo tutite ba benga ka Hima. Ba Hima. Voilà pourquoi ba tuti ba eko se retrouver en Afrique centrale. Donc ba bando kita, ba bando luka maya komenisaka ba betena bango na moi matiti po ba betena bango baliaka. Tina ndenge ba eko se retrouver en Afrique centrale bande kolangai. Mais ba Soudanais nde ba vrai nilotique, ba Soudanais wana. Sikoyo Kagame, Paul Kagame, président ya Rwanda. Déjà a utilisé ka bango ndenge kaka bango nyoso bazaka ba nilotique donc na ite ceux qui ba yokana ka ndenge nini a utilisé ka bango. Ceux qui azana posa bakendo salele moi ba massacre, bakendo boma batu, bakende koyiba ni tout ça pour na boye a utilisé ka bambororo wana. Ba arme po bango pe na Soudan, bazalaki na chef na bango John Garang. Bazalaki na chef na bango John Garang wa bonoko bundisa, l'ancien président nani ya Soudan. Ya Arabu wana. Mexico ba mbororo wana ndenge déjà Kagame a prometaki bango ko yakopesa bango territoire bakozwa côté ya nini ya province orientale, yango wana bayaga na ba bétail na bango na donc en famille ba epesa ba s'installer tibelo bango pe se exploiter territoire wana ya province orientale. Ce qui est dans est na Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu, kuna tolo bakutute. Donc wana de terrain na bango wana l'armée rwandaise, l'armée ougandaise, l'armée burundaise bazo occupé na ko exploiter mabele na biso. Donc tous les jours donc bango wana terrain de jeu na bango babomaka bakotaka na butu na moi babimi bazongi bakoti na butu
na moi bakotelaka na Goma wana na Gisenyi. Ba Rwandais surtout bango bakotelaka te na Goma na frontière Goma Gisenyi bango bakotelaka wana bakotaka na butu bake basali nini massacre bayibi babomi bato ba violer na tongo bakom bazonge pa na bango soki bazana na ba blessé ba nini bakende ko soigner bango na nini na Gisenyi wana to na Kigali. Côté à Ouganda kuna frontière à Ouganda, donc les Ougandais, l'armée ougandaise bako bakotelaka kuna côté Ouganda. Donc ça va côté la ligne à ce que de Bunia côté à il y a Aru, donc frontière ougandaise la kuna. Bango bakotelaka kuna bakoti basali ba pe makabona bango ka koyiba ko violer ko boma bango pe bazongi. Bon, ce qui totali bien bandeko na ngai. Donc bakote ce qui du nord au sud, de l'est à l'ouest. Mboka na biso eza déjà eza na kati ya occupation. Bapaya na biso tout. Donc mutu na mutu Congo lelo ekomi njoko, mutu na mutu akata mwa eteni na ye. Donc etikali ka pays moko na noyoki na makambo yote ya Congo ezaka ka République Centrafrique. République Centrafricaine yango nanu noyoki te ke ezaka ka makambo ya dino. Mais à part la République Centrafrique, tous nos oui voisins qui restent franchement baza ko exploiter ma belle na biso na ba grande puissance ya mondo yo bilomoko boyebi. Donc il kota na bangote nyonso te po bazali ebele bandeko na ngai. Donc allez-y voir, allez-y comprendre que les lo Congo eza peza na kati ya shida, mboka na biso eza na kati ya shida, mama Congo aza na shida bandeko na biso ba Congolais to telema bandeko na nga ba Congolais ezala bandeko na nga ya basi, ezala bandeko na nga mibali, ezala bana baleki na biso, ezala ba papa, ezala ba mama, boya to telema po nazomona te mutu nini oya koya ko libérer Congo na maboko ya okipa wana. Nazomona te soki biso moko te ba Congolais bandeko totika ba commentaire ya buzoba, totika kofinga ka batu oyo bazo conscientiser peuple. Tolamuka bandeko na nga ba Congolais, tolamuka tozala pomoko po to libérer mboka na biso. Bana na biso tozobota lelo awa bakotunaka biso un jour papa, mboka na biso ezalaki na base, ezalaki na occupation, mais papa osalaki nini en tant que citoyen congolais? Ezali devoir ya tout un citoyen congolais kotelema, kotombola penza ko penza ke black power, totomboli penza ko kaka likofi likolo to sangani tokomi moto moko po tokende kobengana bambuna po batwana bazali na makanisi ya mabe pona peuple congolais. Donc bango tolimwa Congo, donc tous les Congolais, peuple congolais elimwa bakabola Congo, bakata Congo biteni bandeko na ngai. L'heure est grave. Ce n'est plus le temps de danser. Ce n'est plus le temps de pleurer. Ce n'est plus le temps de jouer. Ce n'est plus le temps de faire semblant. Il est temps que tout Congolais, que chaque Congolais, tout Simbana, main dans la main, pour tout Kende, tout Ibandeni, tout libérer maman na biso Congo. Aza en otage, bande kona biso na kati ya Congo, bazo souffrir. Malgré bongo oyo, communauté congolaise partout dans le monde, oyo tindaka. Chaque fin du mois, malgré bongo wana mais rien ne va na kati ya mboka wana. Soki tokoki na Uvira, plus de 200 personnes portées disparues. Na inondation oyo
rivière à Moulombo et débordaki. Mboule nokaki, mboula monko donki, ma casse au balba. Quand le malheur ne vient jamais seul. Le malheur ne vient jamais parachute. Kotoyo, ba occupant, ba maltraité, pas congolais. Kotoyo, nzala. Kotoyo, mboula pe et kopé kopakisa. Mboula, inondation et inondation. Pena butua, ba 2h du matin. Bato bazo la penza talaka ndenge mboula Afrique no ka penza zo ka penza na batole. Pongi penza pongi mulai. Aussitôt ki kaka, ozana kacha rivière. Oyo ko situ ka penza boy, ozo te pate na kacha mai, na kacha rivière. Bakri na bakri, 200 personnes, plus de 200 personnes portées disparues. Est-ce que possible moni soi-disant le président de la République démocratique du Congo, Félix Tshilombo, a sali ata vidéo, est-ce que aleki ata na caméra, aleki ata na télé pour akende, pour accompatir, pour alobata moi makambo oyekoki ko soulager bande ko na biso ya Uvira, on va perdre bandako na bango, va perdre bandeko na bango, va perdre ba bétail na bango, va perdre moi biloko na bango bazaki na. Est-ce que possible qu'il y ait un politicien, un moko, un télémi, un opposant, un télémi dans le Congo, à l'obave, à tamali loba moko ko soulager bandeko na biso, azate, azalite bandeko, azate, azalite, azate. Il y a 2 semaines de cela. Est-ce que possible qu'il y ait un Tshilombo, à quitter à Uvira, mais ceux qui na Kigali, ceux qui Kigali moi commémoration moko boezali. Pona batuti oyo bakufa kanitso bokomona Tshilombo azu avion kiti na Kigali. Soki na Uganda na Kampala, moi commémoration boko boyezali ke ono bazo ke ko commémorer soki ni bokomona Tshilombo na Uganda. Soki na France awo, moi commémoration boko boyinitso bokomona Tshilombo na France. Mais bandeko na ngai. O président modèle nini tozana o président modèle nini oyo tozali na ye. Azamutu tozamutu te. Président Zanga Mawa, président Zanga Motema. Envoyé des diables kaka. Donc aza peza mutinda mi peza ya Satana. Ba fabriquer peza nini pièce par pièce. Na guru na Kagame. Na impostero ya Kabila Kanambe bache wana baki ko signer ba pacte moko diabolique po ba nyonga pesa ba congolais na ndenge sengeli. Tshilombo mukolo ezali ndeko na ngai, mukolo ezali mwasi na yo ke kozwa soki 120 orphelins na Kigali amatina bango na Kinshasa. Est-ce que Congo ezali ba orphelins? Congo ezali ba orphelins? Est-ce que moi sinon wana c'est la pesa congolaise na tuna na moi sinon wana azala pesa congolaise Félix Tshilombo première dame o ya RDC azala pesa congolaise pour que ndeka ko soka ko yokela kaka ba orphelins ya Kigali mawa ba Rwandais akendeka ko yokela bango mawa amema bango na Kinshasa pour ba ko jouir bonheur oyo ba orphelins bazana kati ya mboka na bango ba souffrir butu moyo bazola la libanda. Kila mtu sabato ndenge nini o batu penza modele nini oyo sipande ko loba ndako loba ndo buka bando kanga biso matoi mikolo nyonso ko sipa biso matoi botika Tshilombo akeko sala na batu wana ye donc stratégie azanango bacheye donc ndenge bacheye azala président soki akomi na kati déjà akobanda déjà ko bundisa bango étant déjà na kati. Lelo toza wapi? Tshilombo abundisa nani? La main qui donne, c'est la main qui domine. Est-ce que Tshilombo akobundisa Kabila? Tshilombo penza akobundisa Kabila tana ndoto. Stratégie ni Tshilombo za ngoya akobundisa Kabila. Eza pasi.
eza pasi bandeko na ngai, eza pasi, motema pasi, peuple naïf là na mona te, oh ba député, ba honorable, oh ba sénateur, député nini aussi atelemi pour le belata makambo ya bandeko na biso ya Uvira, lobi awa lobi oleki awa plus de 250 personnes bakufi na montier Ituri, bakati bandeko batu lokola bazo kata donc batu biteli plus de 250 personnes na Ituri. Est-ce que boyoki ata na RTNC balekisi nini information wana te? Est-ce que bino mokonisi que Félix aza au courant? Si ayebi bazo kota donc de part et d'autre bazo boma tous les jours. Félix Tshilombo, silence radio. Oga penza que la sourde oreille. Donc azo sala penza neti na ebité soka zalaka na Congo, soka fandaka na Congo, soka zalaka wapi na ebité. Sko première dame, tolobela na première dame. Ye musala neka okendeka kozwa bana ba ofele ya Rwanda, agmata bango na Congo to akende kopesa mwa ba nini ba masque moko epola, soki ba masque moko bakende kolokota yango wapi, franchement bo sanga na ba congolais. Bo sanga na peuple wana mingi. Bosaka na peuple wana trop. Bosaka na peuple, bosaka na bandeko na biso trop. Yango penza penza courage telemi singa penza pe na telema ngai pe na lobela makambo ezeli kana kacha Congo. Nulle part au monde, makambo ezeli kana kacha Congo, nulle part au monde. Kaka na mboka na biso. Ce qui toke na deuxième sujet na biso. Pacte diabolique au Tshilombo akende penza ko confirmer que non bakata penza Kivu ba annexer en Rwanda. Yamona bozo mona bazo boma bandeko na biso ya este mikolo nyonso. Donc Kagame lobike pour annexer Kivu na Rwanda comme il faut, donc il faut na silisa, il faut na dépeupler région. Donc, na boma bango pesa soki bazalaka 80 000, na boma ta moitié. Donc, na boma ta 4 quarts. Po na esikoyo ko installer bandeko na ngai ba tuti. Donc, na terroriser bango pesa ndenge sengeli. Po mokolo biso to ko s'installer, po tanga ba ko installer bandeko na ba tuti, ba congolais pesa ba ndoko na mingi te. Bazala pesa ba fanda pesa na somo wana ba ke déjà que non awa soki to lobiga biso peto kei. Sko ba tikali ba ko bana ko elimina ka bango malembe po bato wana franchement nde musala na bango. Bato wana nde musala na bango. Lokola Paul Kagame, un criminel né, un criminel notoire, descendant pesa ya Satana. Mon kitani penza ko ba ya Satana. Pour na mona te mto yasangi motema na kola Paul Kagame. Bande ko kuna na Rwanda basi ba changer kombo na Kagame e komi Kagome. Soki boye bite bande ko na ngai na Kinyarwanda Kagome lobi mto motema mabe. Soki na Rwanda ba bisi ko lobike oza mugome. Donc oza motema mabe. Dès qu'on va passer au président na bango. Paul Kagome. Donc Paul Motema Mabe. Bota la tabino moko. Sko biso ba congolais ceux qui te télémité. Ceux qui te télémité. Ba ndeko na ngai to ko beta 20 ans mususu. To ko beta 20 ans mususu. Po bango déjà bazo pour 2023. Bango déjà baza déjà na agenda na bango 2023. Comment nous allons la Congolais, nous sommes composés le Canada Chambo Canaï. Associé au Tembe. Pensa que non, Makamongo sa bongote. Omoni, basomone la caméra. Basomone la caméra.
neti ndeko nanga azobenga ngai azobisanga alobi ke non aza na kamera na moninga na ye donc moninga na ye wana donc azolobela kamere ke kamere basi un voleur, un grand voleur, un grand bandit lokola kamere nga nakende oyokela kamere mawa nakende oyokela franchement moto osilisi bacongolais nakende oyokela ye mawa eza pasi bandeko na ngai gaz ya la Kivu, gaz ya la Kivu, Rwanda nde azo exploiter gaz wana. Rwanda nde azo exploiter gaz wana. Ça fait des années, mbongo nyonso ya gaz ya la Kivu, olingaki bénéficier, na ba nini ba autochtone, ba Kivois. Lelo ils ont bénéficié na Baronde. Ils ont bénéficié na Baronde. Bazo tonga ba balabala. Bazo tonga aéroport moko international moko donc o na ba norme nyonso o peze sengeli bazo tonga na mbongo ya mboka na biso ya RDC. Tala aéroport na biso ya Njili. Tala aéroport na biso ya Njili. Tala aéroport ya biso ya Njili. Bamboka neti ba Ethiopia oyo. Bamboka neti ba Rwanda, bamboka neti ba Burundi. Eza na aéroport moko okiti boye, omoni penza ke wina sana kati aéroport. Mais aéroport na biso ya Njili, komituna est-ce que na sana kati aéroport ya un grand pays comme le Congo, na grande capitale comme Kinshasa, to na sana aéroport moko boye, ya village moko soki village ni na habité. Pokita, boke na Rwanda, na Bukisera, bombo na aéroport bazotoka. Mbongo zota wapi, mbongo zota na gaz à la Kivu. Ba fonctionnaire ya Kigali lelo. Ba fonctionnaire ya Kigali. Mbongo ya parke Virunga. Ndemo tuzofuta bango. Bazo donc bazo mbongo ya parke Virunga ezokota. Ba touriste nyonso ba utaka na poto awa na nini na ba pays ba mindele nyonso tango bakendeke ba vacances ba nini ba nyama ya park ya Virunga tango bakende ko visiter ba nyama ya park ya Virunga mbongo nyonso wana bakende tango bakende ko sala nini tourisme na kati ya park ya Virunga mbongo nyonso wana ekotaka na trésorerie ya Kigali ya Rwanda ezofuta ba fonctionnaire ya l'État. Tunanga sikoyo tunanga ni ndeko na ngai fonctionnaire à l'État na kati ya Congo atoshaka combien? Ba mwalimu, les enseignants, ba mwalimu, benye kwa nafundisha batoto yetu pale Kivu kabalipoke ba enseignant o batangisaka batangisaka na ba école na Kivu, Goma Nord Kivu, Sud Kivu, ba Masisi bani bazwa kata salaire moko te. Ba parents ba komoko nde ba komofuta ba enseignant. Mboka nini o ba parents nde ba komofuta ba enseignant. Pona nini? Bana na bango ba chemin na ndako te batikana na ndako te. Baba ndo lamuka bakende kata école. Bakende kotanga. Ba parents bazui en charge ba enseignant. Nde ba kozofuta les enseignants. Vous imaginez? Can you imagine? Bilo mwande wana. Batusuba ko ziba biso matoi tozana président Fachi Beton bateko na ngai totika sentiment ko totika ba sentiment tozala pe bato totala pe bamboka mususu bandeko na ngai bao basi batelemi to continuer ka kotelema bao pe basana no yakolala botelema bolamuka bolongwa na pongi le kimulai ndoto le kimulai to bima na buzoba to bima na ambiance sanga tina to sikola mboka to luka biso pe ba allié baoyo donc to cotiser
to cotiser. Ndeko na ngai otombo chapeau bas. Ala musili kambo il faut to cotiser. Wana za penza likambo ya solo il faut to cotiser. So to lingi penza ke to sikola mboka oyo ya RDC na maboka batu wana il faut to cotiser. So to komi na mbongo. Boko mona makambo ko changer. Boko mona makambo ko changer. Batu wana bakolokoka na kati ya mboka wana kaka na masasi. Mboka ni sadeke ke ba Rwanda wana bakotika na bino ka Congo boye ba déposer ka binduki bazongi balobi ke no ekoki to zongi na Rwanda. Jamais. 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 Bozolota. Batu wana bakolongoka kaka na Congo wana kaka na violence na masasi. Ngai na vivre na Rwanda na yebi ba Rwanda. Na yebi bango très bien. Mtumoko ko sangai par rapport à ngai ba Rwanda na vivre na bango. Badabo mwana. To koli na bango. Na no ko sangai. Rwanda na yebi yango très bien. Na parcours tous les 10 régions, tous les régions 10 ya Rwanda. Na sina parcourir yango. Région ni ya Rwanda on a habité. Nyonso on a yango. Tous les 10 régions on a yango. Quartier ni nyo ya kati ya Kigali wana on a habité. Ba quartier nyonso on a yango. Na ndenge pe kimbo Kigali za Rwanda za pays moko munene, za pays munene te, za moi pays muke. Mais quand même Rwanda, Burundi, eza bamboka oyo ngana koli. Donc na yebi bamboka wana très bien. Bizaleli ya batu wana ngana yebi yango très bien. Po ba eza batu to koli na bango. Bakolongwa kana mboka wana te, bo donc bo longola makanisi wana. Donc il faut tout tenir parce que tous à la mibali. Tous à la mibali. Basi, mibali, ba jeune, ba papa, ba maman. Il faut déjà te bandokanisa. Il faut déjà te bandokanisa makambo wana pour te libérer beaucoup de biso. Lobby, bana na biso tango ko tuna biso. To bando pesa bango réponse na joie nyonso. To bundaki, to sala kiboye. Yango wana lelo tala, bozo bénéficier beaucoup motanga. Tala lelo bokomo lia à votre fin. Tala lelo bokomo lata kitoko. Tala lelo bozana ba salle de cinéma. Tala lelo bozana ba centre de loisirs. Tala lelo bozana ba stade, hein? Ba stade moko zana norme. Tala lelo bozana ba aéroport moko kitoko. On a des souhaits, on a des souhaits. Il y a tout un Congolais patriote. On a des souhaits tout un Congolais patriote. Ils ont tous un projet. Pour les token de Rosana en Congo. Mboka donc moko donc na évité donc désordre autant qu'il y a banda. Non non, on a des mboka désordonnés donc la Congo, donc la RDC. Non non, on a donc les appels système là, chacun pour soi et Dieu pour tous. Donc minerai na biso. Donc sous-sol donc la richesse nyonso, sous-sol na biso. Donc bazo traité en Rwanda. Rwanda est comme une usine moko donc il a comprendre traité. Minerai nyonso zo taba coltan, ba diamant, ba uranium, ba nini ba donc ba minerai nyonso yo bino boyebi. Ozo ta penza na Kivu, ozo ta na Shaba na nini nyonso bazo traité en Rwanda Kigali. Bazo traité en Kigali. Vous vous rendez compte? Vous vous rendez compte? Bandeko totelema. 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 Tokende sukola mboka. Ba soda ya Congo ya RDC ba ko kali sute. Nos policiers zéro. Ba militaires ko ba ko tuté. Bango tout. Baza na poche déjà ya Kanambe Kabila. Bango tout. Oh serment au balamba kawana. Kitoko wapo na ekolo. Babo sana yango. Babo sana. Pora nini? Miette. Pora nini? Corruption. Ba corrompre bango, ba komo kengela un occupant. Ba komo kengela bapaya au détriment du peuple congolais. Eza makambo ya soni.
Pe okomona penza tata mobimba telemi penza na ba galon penza ke colonel. Ki o ngana militaire na tanga na militaire na soldat na colonel ngana major ngana boina. Franchement. Regardez-toi. Regardez-toi. Un colonel. Ou un soldat la penza un occupant. Un colonel qui est en train de garder, de protéger un occupant, qui est en train de tuer tes frères et sœurs, qui est en train de violer tes frères et sœurs, qui est en train de piller ton pays. Mais toi, tu es là, avec ton arme, en train de les protéger. Soit disant que là, ça va soldat congolais, soldat congolais. Soldat, il y a vie, boété. Soldat, il y a vie, boété, soldat congolais. Tout le monde est dans l'Égypte. Tout le monde est dans la Tunisie. Les soldats vont se lier à peuple. Non, il faut que le président Nini, le président Volero. Les soldats vont se lier à peuple. Il faut que tu aies un bateau, tu monnaie les bisous. Tu peux salir, mais bino, ceux qui ont peuple américain qui ont côté les mains, tu vas dire que tu as une bataille réelle. Tu vas dire que tu as une bino. Bino peut me bino sali. Bozela. M'kola bino sali. M'kola bino sali. Qui ont un ordre. J'exécutais les ordres. Tu exécutais les ordres de qui? D'un occupant, d'un Rwandais. Franchement, un soldat à l'APA qui n'a pas pour l'école, aux autres qui exécuter l'ordre à un occupant, quelqu'un qui est en train de tuer tes frères, tes soeurs, qui est en train de les violer, qui est en train de tuer les bébés. Donc il doit exécuter l'ordre. Pour nini, miette. Attends ce qui est bon, attends ce qui est pas sur un milieu en gros. Au monde a pas de qu'on va se couper pour tout le monde. Les Congolais sont sur la parole à dire, ils sont à dire que les Chinois sont bêta Congolais, la Kachawenze. Les Congolais sont bons à la Kaboy. Ah, namona pesa ba yuma ba peuple naïf, mais il y a Congo et qui. Un Chinois, azotu ba pesa Congolais mbeli, la Kachawenze ya Kinshasa. Les Congolais sont la Kaboy. A-tu bien bélier? Un Chinois. Est-ce que les Chinois, ils attaquent un Congolais dans la Chine? Quand les Chinois vont traiter les Africains. Mutu mwindu. Mawa, mutu mwindu. Yango wana bango kana biso zo problème donc ils ont avancé. Tout ça na maelete. Chinois ils ont un noir Chinois na mboka na ikuna. Ba traiter ka noir donc na façon moko kanisa ke ba bétail kakata. Ata bétail yango za ko tuna valeur na miso Chinois ko le noir. Mais Chinois za ko se permettre ko beta congolais na kati ya Kinshasa na kati ya wenze lisusu. Bo croiser maboko pe botala pe bozo la kaka. Pe na ndenge pe aye policier. Ok. Problème est ça. Les jours viendra. Bon. Tu sauté dans le sujet de la Bissatou, troisième sujet de la Bissau, il procès à Mouyibi Mounene. Les voleurs du siècle, Vital Kamerhe. Nous avons les voleurs du siècle, Vital Kamerhe. Pour Outa, à côté de la politique, à Banda, depuis après qu'il à Laurent Mzé Désiré Kabila. Vital Kamerhe, Msala Naika Kuyiba. Vital Kamerhe, Msala Naika Koboma. Vital Kamerhe, Msala Naika Kobomisa, Congolais. Msala Naika Vital Kamerhe, ko violer ba Congolais. Nde musala Vital Kamerhe afandeli na mboka wana. Pena lokuta
Pour Vital Kamerhe, c'est un menteur et un mauvais goût. Nous sommes le bagaraka tiamuno kona. Yangona kutu, yangona baza. En fait, yangona yena Félix. Il faut qu'abayokan. Il faut qu'abayokan. Les oiseaux de même plumage. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Donc, Zoyo Kanapeza Félix et Vital Kamerhe pour Bango mi balé donc Bango de côté Lokuta. Basema bongo moya yenye unosikia kabisa utoka na Swahili ke basema bongo ya mwende mukaone. Basema bongo ya mwende mukaone. Bale baba bawili bale Vital Kamerhe na Félix Tshilombo Tshisekedi. Njoo ilikuwa unasikilizana. Yango na bazoyo kana. Pourquoi Mbwa a su Mbwa? Procès à Vital Kamerhe. Pourquoi Mbwa a su Mbwa? Juu ya nini Imbwa anakula Imbwa? Vital Kamerhe carrière na politique esili. Bandeko nayo banakumaliza ile carrière politique. Basili sio carrière na politique. Guru nayo. Oyo bokende kofuka mela kuna na Rwanda, Paul Kagame. Un tueur en série, en masse. Asili sio carrière. Yo kobosa na teke Vital Kamerhe. Yo za un Rwandais Hutu. Kagame c'est un Tutsi. Kabila c'est un Rwandais Tutsi. Ba onyo so nazo sala bango ba Mozi Nyarugabo, ba Azarias Ruberwa, ba Bisengimana, ba onyo so ba Tutsi. Yo za Hutu. Mais vitesse où ça kana ngona vie Vital Kamerhe. Franchement na ibite so obando ko kanisa ke ozana entre ba Bantu, entre ba Hutu, ba nekono ba Hutu. Pour vitesse où ça ki na ngo penza mais tala kaneka ba stopper niet. Mais na noté. Pour politique ya Kagame. Kagame za nyoka. Vipère. Asili si ba nekono kuna na Rwanda. Yo Kamerhe yo ko le mawani. Yo zo kende ko investir na Rwanda. Zo iba mbongo na Congo zo kende ko investir na Rwanda. Oyibi mbongo na Congo zo kende ko investir na Rwanda. Oyibi mbongo na Congo zo somba banda ko libanda. Mingi zo kende ko tika mwa na Rwanda. Muntu ka oye kotaka tous les 2 semaines et tous les nani na kacha semaine kotaka 2 fois 3 fois et zo kende côté nini ya Kivu kuna ya Bukavu mbongo oyo déjà mutuka mbongo oyo pimakanango tous les jours les okota na Gisenyi ezo kende kotika kona Kigali 3 jours par semaine boko ni sabati kona ngai mutuka oyo ya Vital Kamerhe oyo kotaka na Bukavu mbongo wango bakeku bayibi mbongo donc ba mali ya mbongo nde pimaka et l'équipe na frontière ya Goma wana ikoti pe na Gisenyi Kigali mais Kagame atala yote Kagame donc oyo kwa pesa ki avi donc atala ya kauka na jumelle aolo ba botika koti yango kaka botika mbongo wana koti sa yango mais na ko stopper net lelo ba stopper net bomengo nyonso oyo zo investir na Rwanda etikali ya Kagame ekotika ya Kagame na moi sinon wana ya nini ya mina wana yoko lesa kwende ko reclamer biloko wana na Rwanda jamais akobandela wapi qui est au procès yango wana na titile yango Mbwa su Mbwa. Donc ye Kagame na yo bambwa mibale basui donc Kagame basui yote sous intermédiaire ya nani ya ndeko na yo Kanambe Kabila imposteur mso wazawana oyo sénateur à vie bino bosa la nae boka nisake azande kona bino te yo Kamerhe oza muhutu ko bosa na te ba ozo sala ba mona bazaba tuti bakolia yo fin de fin bakolia yo na kluno ba yeko tshela biso ya président oyo et nini monsieur 15% ba yepenza ko tshela biso penza klou un vrai klou azoya na Paris na délégation na yeba ke ndokota na ba hotel boye ba ke ndokuta nini na ba poubelle ba fufu ba mito makayabu ba nini na ba pondu président moko bazanga essence
Président moko sans impact, sans charisme, bololé à président. Oki si ba congolais soni. Au bradé Congo penza, au bradé penza Congo. Oyoki si ba congolais soni. Congolais peuple est là le coup. Mais oyoki si le lobby so penza aussi si penza valeur. Aussi si penza so valeur. Yo Félix yo. Aussi si penza ba congolais valeur. Mais mon colezali, Félix, chaque chose à son temps. Ainsi dit la parole de Dieu. Chaque chose à son temps. Donne-le à l'élo, koyeba. Procès à Vital Kamerhe, mboa sous mboa, imboa analoba imboa. Au bas français, va le barraquer. Tout ça pour ça. Tout ça pour ça. Tous ces spectacles pour arriver à rien. Toutes ces salades. Toutes ces fourberies. Tous ces charabias. Pour arriver à rien de concret. À rien de concret. Pour la kaka basala nini, ba désorienter regard ya ba congolais. Na makambo zo le kana est, na makambo zo le kana nani na province orientale, na makambo zo le côté ya Kahemba, na makambo zo le kana côté kuna Congo Brazzaville na bosa na kipe nini msusu moibi msusu wana munene Sassou Nguesso, o pe azo iba pe kuna côté ya nani ya Brazza yepe azo iba Sassou Nguesso. Donc nous sommes là ba désorienter kaka regard ba congolais na makambo nyonso yo mabe ozele kana kachamboka. Ndebogo ko chere biso ba procès ya Vital Kamerhe. Bandi munene lokola Vital Kamerhe wana. Procès ne tokene nango wapi. Pour esalela ba congolais nini? Pour avantager ba congolais na nini? Asi ya yibi. Asi ya yibi mikolo nyonso abando yiba na bino Félix. Vital Kamerhe abando yiba na yote. Avouez kaka. Les cas de caméra, les cas de télé, on le verra comme congolais qui Vital Kamerhe abando yiba na ngai. Kabila yo Kanambe yo Joseph. Vital Kamerhe abando yiba na yo. Vital Kamerhe bino tout clic na bino nyonso wana miyibi kaka na miyibi. Miyibi kaka na miyibi. Mais Vital Kamerhe sikoyo abeti boule ya mabe, ye azo sala na ba tuti, ye abosani sikoyo identité na ye. Ye pe akanisi déjà ke ngape na komi mututi ndenga kendega kitaki na Rwanda pona soki anniversaire ya mwana James Kabarebe akiko kaba ba vache kuna ba ngombe kuna ba congolais bazo souffrir na kacha Congo ya soki ba ngombe soki combien akiko kabela James Kabarebe bande kona ngai lelo ba simisi touché ko Kamerhe ke natanga nazama yele na lubaga soki 5 langues 5 langues de mon œil. 5 langues de mon œil. Maele na yo wana siko lelo to mona ko ebimso ka sika kacha prison. Maele na wana ebimso lo na kacha prison. Yo sila déclin na yo bandi. Makile abana Congo. Ezolela. Ezoganga. Liboso na yawe. Ezoganga bobo mitro. Munaua mingi sana. Uzokosa ba congolais ke goza la congolais yo Kamerhe. Yo za congolais te? Kamerhe na ebisa yo sikoyo. Kombo na yo ya Kamerhe. Ça veut dire quoi Kinyarwanda? Kamerhe donc na Kinyarwanda lobi bizaleli. Donc soki na Kinyarwanda balingi so que ozana kana ezaleli mabe ba ko ebisa yo ba lobi ofite Kamerhe mbi na Kinyarwanda. Soki balingi ba ebisa yo ba lobi ke ozana kana bizaleli ya mabe. Mwana ozana bizaleli ya mabe. Ba ko ebisa yo ba lobi ofite Kamerhe mbi. Soki balingi ba ebisa yo ke ozana kana bizaleli ya mala ba ko ebisa yo ofite Kamerhe nziza. Kamerhe c'est Rwanda tout fait. Est-ce que je suis représenté à Congo, Rugwa Kanyigini. Peso kosa ke o king, eza king te, eza nyingi. Lokuta donc tina non mon ante caméléon. Vipère, race de vipère, Kamerhe ozomono. Kamerhe. Yo kosa batu mususu, okosa to mususu ba Chinois ba bafandi musika na bino. Mengai Kinyarwanda kokosa na Kinyarwanda te.
Kongo na yiba Kongo bino nyonso na mususu abando ko sa ba Rwanda ki on biso de toute façon population peuple nous ça kana accent na Congolais oui ngunda akobenga nkunda mais Congolais aki mususu wana criminel mususu wana ngunda abatware donc ngunda ce qui veut dire en Kinyarwanda na lingaka abatware donc alingaka babaya abatware babaya ngunda abatware mais na Congolais nous tobenga nkunda pe yo ki peze leki na ngoa okoko sa peza ke no Congolais mais ba frère wande ba bisengimana imana na Kinyarwanda lubini imana na Kinyarwanda ezali nzambe donc bisengimana donc mtu olinga ko bondela nzambe nde ba bisengimana mais ce qu'on a na tona biso ya ba Congolais tozolo ba bisengimana mais na Kinyarwanda ezalaka bisengimana habyarimana donc nzambe nde apesaka bana nzambe nde abotaka habyarimana po bakombo nyonso tu ya Banyarwanda ezalaka na ba signification bakombo tu ya Barwandais ezalaka na signification nde ba signification ya bwana bandeko na ngai on ezalaka moi éclaircissement muke na kombo ya grand voleur ya bandit ya long chemin ya nini ya Congo oyo aussi ça ba Congolais oyo aye ko saka na penza na nini na ba Congolais oyo penza aye penza ko sala nini ko sambwisa penza ba Congolais na kokutana ya pamba qui c'est un homme politique ko botama na ngweshe aza mushi donc le mot fabriquer penza pièce par pièce donc ba fabriquer penza yango donc ba fabriquer yango mais ce que le ko misinga ba ndeko na ngai eloko ekamusinga procureur wa dosa bisabango procureur pe ya Congo procureur mususu pe balandela kate et non politique lokola bozolo lokola kamera afana mo sambisa yi fuza na dossier na enyoso mobimba na maboko fuza na pesa na dossier na enyoso ola c'est pensa que kamera tokenda na village yo c'est ko bota makuna kamera rien tout moko ibiote hôpital au botama rien ébalité donc ok au botama na Congo mais ça veut dire ça dit pas que ceux au botama na Congo de combien par beaucoup congolais non parce qu'il y a des processus à suivre attends la France a wanelo bano tozo bota lelo na kacha France bazozo nationalité française automatiquement jamais et ça na banini à suivre en fait dans chaque pays ezalaka na ba loi nango nini pona octroyer ba pesa nini ni nationalité un kamere ngana botama ngende nazalia wana botama na Congo te mais naza Congolais est-ce que nakenda pesa kubuno est-ce que ngana botama na nini na nini na est-ce que ngana botama na Burundi est-ce que ngana lobaka naza na Burundi te papa na kama ndosala kunate mais ngana botami kuna mais je suis Congolais naza Congolais pour papa ngai Congolais, maman nanga congolaise, donc voilà, malgré la botte étranger, ne tibana lokola bana tozo botao. Ngai naza Congolais, moi c'est naza congolaise, to botibana ata lobi soki nini makambo changer, bana ba komando lobaka ke non, d'origine congolaise, ata soki bazui wa nationalité française, eza malamu eza bien, mais bana ba komando lobaka d'origine congolaise. Française d'origine congolaise, ne ba lobaka wa franco-camerounais, franco-congolais, franco-bonabo. C'est qui est normal. Mais yo kokosa donc par contre on bimba bandani ni kokota matina ndenge okoti na prison lelo lokutana. Procureur pe atana dossier na yote. Ba question pe azo poser au wana sake procureur pe donc binono so kabila ase ache bino penza na nzungu sheye na kanisa bando fanda zola ndela procès ambo azo seka zo ningisa mutu. Aotala ndenge déjà mboa suimbwa. Procureur donc a maîtrisé dossier te mususu libanais mususu wana moyi bien parce que Jamal mépris aux ana ngo devant procureur azo répondre procureur na mépris donc yo bona ka ke libanais ba monde c'est ba congolais pas na ba chinois façon moko na monate na monate donc kikoropo kaka autre ba na swahili kikoropo kaka donc torchon kongola ko torchon akomi torchon akomi torchon na boka na yeo tala nini zoba mususu wana ya libanais Jamal wana ninga zo répondre
avec mépris donc on appelle ça que mazarao donc azo ouais il qu'on a dit pour procurer na mazarao yote donc je te calcule même pas tu n'existes même pas biso toujours continuer à copier mboka na bino yo zo tunanga makambo nini dossier ko to maîtriser à côté ozo continuer ko tunanga makambo nini kutu okokanga sanga idée donc na copie baranga kaka ninge ba mesana non seulement kaka ba détourner regard ya ba congolais balanda makambo ezole kana mboka na bango te balanda ba tuerie ozoleka na est kuna te balanda ba tuerie ozoleka na kati ya Kinshasa te balanda ba enlèvement ozoleka na kati ya Kinshasa te balanda ba viol ozoleka na kati ya Kinshasa te balanda ba viol ozoleka na est te donc balanda ka buzoba na bango na ya procès ezanga tina wana kamera za muyibe si yibi na ite boje na prison kuna akufa ba congolais boni bazo kufa na kati ya prison makala nanzala basali nini baibi mbongo koleka kamere baibi mbongo na kongo na koleka kamere ba innocent yanga kamere mbongo ebele ayibi a mérité prison yenda ba mukuna bango nso mérité prison ye mukuna kende kufunda mukuna nani mukuna akiko kufunda kio akiko porter plainte Kabila mukuna yo zolota mukuna zolota Félix abandoko sayo lelo Kabila simsi otushi Obano batro, c'est Kabila simsi otushi. Yo ko porter plainte, mais yonde on m'écoute déjà na katia bloc. Talaka. Oh, nous continuer à kolbata mbwa suimbwa. Mbwa suimbwa. Ils ont continué kaka. Mungu na simsi otushi. Yo pe ko se retrouver kuna yo na kamera. Ba ko ko nyonga yo kuna donc na buzo banyo so aussi ko sala yo mukuna, ozo sala na katia Kongo wana. Un faux pasteur moko boye. Ba ko nyonga yo penza kuna, yo kutoba nyonga to ko kamera. Po yo zoko sa pesa zoko se la nzambe zoko sa la kombo ya nzambe yo pesa zoko se la kombo ya nzambe kamera ataka kama kama nzambe te mais yo pesa ke pasteur évêque ce qui va titre ngo ce qui nan to so ko ndoko so ngo apito ebite mukuna ouais amona bakati donc yo za déjà na kacha prison Kabila za chier calme devant la télé aola ndaka ndenge ba o jongle bino na ba rondeo na makuta na kaswa ba obeta nzambo ba oseka ibichuchu ndenge ba finga kabiso ke ba congolais ibichuchu ce qui veut dire ba congolais ba zoba la Kinyarwanda ibichuchu ba congolais biwelewele mibali mibimba batata mibimba komono zo ebisa ba kambozo le ka mapezo le kana kacha mboka na ye oyoki azo ebisa lo bita makamba Kongo wana makambo bilo kwa Kongo wana ngara ndaka ngote olanda kangote yo kanisi yo zela ekona trapaka yo papa pe alobika na tanga na za congolais de père et de mère mais buzoba pour nini nazaka na ndeko na ngai sala kana gouvernement nazana ndeko na ngai sala ka policier ndeko na ngai na Kinshasa sala ka boy yoka buzoba yoka basseur ya ba congolais olio telema totala ndeni to ko benga na monguna rien yo zawa poli ya kamwa muteke nayo ozana mwa télé nayo mwa télécommande ozana mwa voiture nayo kende kotiko musala ezongi sur la parler moi sina bana au monde déjà kenga na koki te ndeko na ngai tu te trompes jour ezali ko mona kake na bando sa buzoba bana mike déjà vous comprendre bana mike ngana bana na ngaya watu na kangai bana bi papa qu'est-ce qui se passe chez nous là-bas au Congo ngani expliquer la bango toi ba manifestation na sina kenda déjà na bana na ngaya siko komona pesa papa mo biba pesa ki o ngana tanga ni sabo ngana kamba Congo ana ngako tuna ndaka ngote ni sabo boy mais komona ba procès ya buzoba lokola muto lokola kamere moyibi munene o ya sisi Congo o ya sisi mbongo wa Congo ya contribuable congolais komona afandi penza le kisi PDG ditazo na makambo ya ba procès moko ya buzoba olio lukandenge ni na baninga to sangana to cotiser to tala ndenge ni to ko zo pe ba lié biso pe to ko libérer moko na biso lokola ba tutu basala kana ka cha monde rien voilà pourquoi bande ko ngai pe mbongo nazo natuna na mbongo yo kamera a détourné ce qui est long to le bon OK supposons que les longs kamera nini azo si mbongo ngo biloko ya ibi mbongo ya ibi onyo sa agenda bomba na Kigali na Rwanda
Supposons que bon on saison na Congo. Est-ce que Congolais ni bénéficier na mbongo wana? Pas de konanga yi. Congolais ni bénéficier na mbongo wana. Bandugu yangu mniambie. Ile franga yote yenye Kameri iko naenda kuweka Rwanda, iko naenda kuinvestir kule Rwanda. Kama leo hata ima procès yako ya mjinga leo ina nani ina bana mkamata Kameri banarudisha ile mabitu mule mkongo, ile mafranga mule mkongo. Congolais ni mwata beneficier na ile mabitu hakuna. Nyose kokota kana posha banani ya ba detracteur wana. Ba Joseph Kanambe ba Kabila ba Zoe ba Chilombo ba nini wana ba soki ba Azarias Luberwa bangona click na bangona ndiko kwa bongo wana Congolais boko profiter na ndiko wana sikoyo ekipe bisala ni ele bisala ngata kwa pamba ya nini onyera kendulu kwa muteke na ngara kendulu nini kutafuta muhogo niko na seo procès ya Kamere muyibi munene ennemi ya peuple congolais na ukena imawa ebanda boni bato ndingo na bokela bango mawate ba Kamere ba mukuna banani bokela bango mawate bato ndenge wana kutuza kusambela bango peza musambeza peza continuer ko fouetter bango ko nyonga bango peza ndenge esengeli ba mériter mawa mutu te ba mériter empathie ata mukete balingi ba congolais te ba sakani na ba congolais trop yango wana ba congolais bandeko na ngai na tout élément tout un tas de procès théâtre pour à la fin et à aboutir n'a rien de concret. Connaissez la batoka à Bamba. Procureur. Na mona pas procureur mais à dengonate. Va corrompi moko boy. N'importe quoi. Bon, voilà pourquoi bande konangai peuple congolais boss occupé na ba procès na kutawa na te ba théâtre na bango biloko botika balia na kuna botika balia na soki ba kosidi sana soki ba sana ni botika bango miyibi tout se focaliser plutôt na ndenge tokoki kosangana to cotiser to landa ndeko na biso dombo to cotiser to eba ndenge to ba cotiser pe to mona ndenge nini tokoya kosikola to za la pena caisse na biso po nini résistance financière nini sans caisse sans mbongo ekende ke pas ite bandeko na ngai wana za solo koloba bato baso continuer koloba mais il faut payer tout ça là na nini financièrement tout ça là bien financièrement pe bako mona makambo ko changer po barwande basala ka yango pe bango lelo basana nini bakaga moyo basala ka yango bazali penza ko cotiser mbongo pe na batu na bana soko sana 4 bana pe si de bana bombo tika na de bana soko sana nene ba dosala tilelo bango wana bazo jure na mboka na bango wana bazo nyonga biso lelo biso pe photo sala ka po to yako sikola mabele na biso en tout cas nakanisi pour encore lelo na suki ya bande kona ngai merci pour encore ngai merci en tout cas bo panza nini message yo bo partager vidéo yo bo s'abonner pe en tout cas ezali ngai molobeli wa mboka Frank Onakoi la lingi bino mingi en tout cas que Dieu vous garde à la prochaine.